Ezali Amen Municipal TV ya la prophétesse Anne Babalibanga Amen Municipal TV bale la raté o le lani mama komo bokola obeba na to sa ko boningo yao ko bokola bana wana Ezali nde fondation mama Anne Bab na kati Amen Municipal TV bokomona ba programme ebele ba programme ya politique bokomona na info kin makambo bokomona to tonga mboka Ezali bokokuta pe ba gag na Amen Municipal TV ya kolela Ezala raté na Amen Municipal TV bo s'abonner massivement na Amen Municipal TV la prophétesse Anne Bab aza chantre monene bansembo yango na bomona kaninga pesa ka bobis na ye ya kitoko kati na bonzambe na Amen Municipal TV balelaka te okolela na nani na Amen Municipal nde makambo a suivre a suivre a suivre baba baba ame na yo yo babi do bayo ba leta ho me mangana ye ba toke na ngate kwa ji dogo kwa ji ku ba gwanda tina tina mumu ila yi nini mumu ku ba gwanda kuyo Na luka aveni kingani comme si na yebina ngatela meme ka bi mema mema
Attends, tu vas me faire un rendez-vous. Maman qui ne voit plus. Non, mais non, non, Vraiment,
Solo na ye itala. Onde kuna ngai aloba kama ndoko solo. Isana mwana yala yu a parkingi. Il y a un
À suivre.